Maibingula mwasi oyemba masuzana kasina tadi bango pena pamboli yo simba yo beto mabandi yo beto yo musicien ya wenge azobeta enlevé de l'ildo ya muta wenge c'est que le kufa de natina na pere abanga bato moto le merveille Rambo porte-parole à Kofi Olomide Mena que veut dire la carrière nanga basalanga ote na 2017 Kofi Olomide salanga lo mona kangela epe kanda abanda liya kwanga na likayabu menga na ibisa ete moni kwanga na likayabu ochela ngompe ntsafu olukela ngompe fumbwa yo yakawa bafate ya bika ya mwana yo yakawa mtoto na swali bande kona ndenga system ndeto lo baka meta la star congolaise a obeta tour et pas mon ami Matika Songo de na kala ya ba frère les biso que tu na Oasis le wa mikolo babi mera puta salimo logement j'ai daté senti que balongo lio na ba flata balemba balongo na ba flata ba ya ba victoire et comme na Oasis de na voisin ibeng ibeng ko tia ko de premier mikolo mon manager c'est Daza wana Cédric. Il fait que savourer l'ambiance. Yo wana wa coach ya. Dane. La bilani ko tika yo kanya na manager papa Ibaka Sasa wakiwa wamemna wamemna meta long le sac ni appelle ça ouais, ça va. C'est là Roméo à ce moment-là. Ça doit permettre à tout ça l'émission. e como ya Peme que nada e como ya ya raison la playa. Tu vas moi la parole à Venanga les lignes de tard. Venanga Zoro Mabiala. La bouche autorisée. Bino tout batunanga. Mon lac ici est pareil. Maman écoute ça matin. Tout ça moi déjà. Donc cela veut dire que nae pour la awa qu'on a logé puis babi des balbans en français qu'il te parle malheur et bon. Dans ce qui malheur est ba français baloba sur réclé pour mieux sauter. Si on a été vu dans le de la forêt, en faisant des erreurs, on acquiert la sagesse. Donc cela veut dire que moi, je suis l'indé à Zoloba. On a reçu là, manager Aza, mais avant de moi quelque part, je vais filmer ça. Et puis quand ça pembe, moi, filmer, donc on a logé en Oasis, on a un temps normal. Mais qui moi c'est joué une semaine pas en a journée à mon kala aïe
Non, la la première fois, on a le bima depuis na banda mambaté fait na bima boy. Donc moi libo là mon cœur. Hein? Mais na c'est moi jogo quoi. Mais moi vraiment c'est ça. Donc merci na meta. Et j'ai reçu maintenant. Hein? La méta immortelle. Dans la méta des noms immortels. Donc merci na yo to savourer mes vidéos sur autoroute. D'ailleurs on a babi sans oublier Clarita Bolingo. Donc Clarita Bolingo Sukali. Cela veut dire que Yemtazananga Clarita Bolingo Sukali. Il y a Makula Blonde. Il y a Matika son privé. Et mes vidéos sur autoroute, Papi Kabakirikou, Pichopacha Sotali Konko en Norvège. Dans la vie, on a Romeo Gold, Romeo Mukolo. Yohana, après awa, moi, resto moi nini, après la déphasé quoi. Check. On est malade. On se fait là c'est créatif d'actualité. Ce piste de oui, Ratina, voici, ça va place au cadre, il y a un bandal. Bandal c'est Paris, la vie, manager, ça va Méta, quand tu vas payer, on a coûté déjà les niveaux à la barre. Non, la vie, on a portugais, le roi a moi nini, donc il nous a dit que tout ça un petit peu, c'est une bandale. Tout ça dans le salon, il y a le roi dans ce sponsor. Ça là, on a pris, mais oui, ça va pour la vie. Mais d'ailleurs, ça c'est mon ami d'accord. Voilà, puis manager n'a pas dans mon sourire, non, manager fait faux sur le nez. Manager a comment eu ma question, comment tout le monde nous a mis, il y a l'union sur la bêtise. En 2018 a changé. Petit à moi, petit à moi, je me mon colo. Petit à moi. Je suis massa na live ya 2017. Etikali Madio Sombo. Etikali ya Malio. Ya Malio Sombo. Aza 500. Na butu na lata. Ok, oui. Atamboli. Namoni na lobela na samba ozotambola kwezo bimate. Yaona bila bimate. Lobela na mai na lobela ozotambola zoka. Lève ça au côté VIP. D'accord. Ba fata lemba mitibo na lembi. Ah. Baoto kuna baotanga group. 3 2 1 0. OK. Voilà. Regarde, attends, Poli. Là, on a mis ça en moto pour nous souffler. Oh, qu'est-ce que vous avez soufflé à vous? Vous m'avez soufflé les filles, soufflé qui est dans ma souffle. Tu vois ça, maman m'a fait ma casse, soufflé qui est là. Beta, là, la souffle à chameau. Souffle à chameau, moi, au coquille. T'es, au moins, il y a une stratégie. Stratégie piscine. La quille. Ok, va bouger trop. Sécurité. Ya boye.
weka nzembo ya te Sécurité sécurité oza wapi baovioleka yango meta na kei tikuna ya lelo lelo omongo na ozo tipozo nango yango okende te olingisa yango matipa oyo atosola pardon tipozo atosola naboni problème nabona memangambo nabo bato nyonso balingako na monde entier babanga ome tosali boponi mortel osali bopwani mortel nga nzelo nde nabona na championnat ya jeux olympique manager aza na signere ya bacontrat nani ya manager na ngai ya latation awapi wana ozokoka te nazofente na nga nazolinga te nabimisa baprise mpo bango na basi moni eza stratégie omoni moto so aza na mai Maître John babi le big boss Maître John vraiment motema mama Misha moi ça boss ça boss vraiment comprendre Maître John te meta omoni baloba nini omoni so aza na mai c'est peu mesure ba auto l'accent on siko pas deuxième coach obimi o récupérer coach na ngai muta préparer nga na Jeux olympiques ezali naza na Jeux olympiques coach na ngai muta zo l'accent ngai moi te ka beti déjà ba manette na biso oyo moni ezaka ye mais Congo tie confiance pas na ngai sonyo yo ka awati awa kokate neta yesa bango nazo fente nanga nayebi nanga nazoboya ndete banguna batala bamona baprise kaka tonzima kaka lokwaki azokoka mais toyebi ka okoka meta na journaliste mo boye na Congo atikala na ozala te ozalaka te nazalaka matika songa apa bamasa na ngai te nga na jena basala papi mboma ozalaka bana nga na jena ozala lisuke ozala sute po ndenge ozalaka niveau mosala wana osa niveau ya travail ozala nango sute matika yeba te kisi esenga moko simba topeni moko simba kokipeni soki ezalaka nango kisi travail normal ezalaka ezalaka déjà nga mona na travail mais kisi etambola pe lelo tosimbi kisi matika songo nde travail eza ya okito ozalaka ya okito yoka omoni kisi basimba yango te kana lamuki na ntongo boye na ye na bino koma maître nager fona yekola no nange na kotisi nange yo moko omoni akotala mai alinga sanga linganga mpe na bilamba na nzoto alinga sanga na bilamba na nzoto te oyeba ola pesa foyiteverandi tumeta yo ebi solololongaka na ndenge abiake notala boye kosololonga te na ndenge bapendanga na bilamba na kati majeta immortel pesa mokili na ngai meta nasola oyo yo mamona ojo yo za jo yo nalala no bambeto moko tobima tozonga ba 2 3 tokabola mbeto ya Debora so simbe boyo ma botuma keba osimba na ojo noko tu triches tu vois t'entends les tricher tu as vu T'as triché. Ouais. Merci, t'as triché. T'as triché là. T'as triché. Ouais. Là, non, t'as triché. 1, 2, 3. Ouais, chérie. Au moins, bah, pour toi, au sentiment, mon âge, qui tu veux. Bon, la fait banni, ça t'est que. Maman, je suis déjà là. Tu me connais pas, tu me connais pas, tu coquille. Ça veut dire 2 minutes, 2 minutes, malgré que Jérémy a triché 2 fois. On a gagné. Coquille. Tu sais, coquille, on a soufflé à chameau. Mais la nègre m'a bêté, Jérémy a soufflé. Ça doit être où, mais. On a un poule.
Kasongo. Belo mo le rozena kasa mai wana. Biyo obanda sirimoro. Na ba pakimboma. Na ba comment tu vas wana? Banati le collé ba Abdallah. Siko. Ba série wana on dans les camps ba série na biso local. On dans la chaîne. Mabandai na RTDV. On a séquencé dans la planète télévision. Naï global, naï horizon 33 et puis je finis à l'RTV. Siko on dans les cas une fille là qui me dit yo moko ko ouais. Ngamo. Siko banani ba yaki après yo. Après na génération, notre génération ba yaki après banani. Ba yebele hein. Moi on s'en to vanda. C'est to vanda. To vanda malais to ba to ba ya simanga. Maintenant ba to mso ba sama na TV lelo. Ba ya simanga na ba carrière na ngai na bandi TV moi mke ni mandefo. Na bandi TV loko la madinga. Anda dinchi. Ah kagaka na ninga kasimbo. Bazwa et donc ayaki nano na blé blanc. Dans le roi nga. Ouais, chic na TV na 6e des humanités na après na leka na saka déjà na TV na saka de mission après na Keina. Dans la Keina na 2008 petit non ayaka, net petit mo simba lobo kwa ayaka. Petit après petit pourquoi na TV Dara aiza basement de fona la vie sous na c'est vraiment maïa. OK, continue. Babi ma onde ya mama lili. Ndinga tike. Gomela likoma. Akoso ya mama lili mais. Moi ça obi ke ba bomba Jérémy tokoso wa. Ni yebi mi boso boy. Ni yebi mi boso boy. Yebi teke na baloba na dara job. Baba jogo ndi. Ko mbi subo ko boso tika no ko mbi poani. Na jogo la sa. Ala ça va bien été. Si on a tika on boende ni. Na yo la vite. Ama ngamba soni en tête. Comment Jérémy de santé plus que moi. Tu connais Azar? T'as pas eu. Qu'est-ce qu'on appelle mère? Mère à bomba. On a été changé. On va se changer. On a ya, mais on t'a là. Oh bah ni. Autant en bas basi wa kota. Vraiment dans la mine au monde. Matia bangi à bangi. Kota na bima no lo bani ne o bengela ngai. Vraiment. Non bon monde vraiment. Vraiment positif. Toi ana Europenza ou une de la presse Kandezala. Ikola za ba musique télé on a monné là au Kandela na Sindili ah. Non bon mon arado non e batté on peut se concert on peut ça grouper kaso on peut ça bien grouper kaso on peut ça grouper nza le munza de la presse ba fani na e bato bolinga to bosekela ni peut se na concert pour non comprendre une colo donc non y bata ko jwanga mutu makasi grouper kaso ma jwanga mutu donc bien moi pas doit mettre John mutu colo donc on comprendre ah manager amatika so bomoni centaine car yo no binda centaine belé car abi yenda zona aleki ba garçon tout internet les internautes nyonso tout aleki bango tout na stemage aleki bango na lata aleki bango na stemage aleki bango na vivre nenga yebisi na ya mani kama mletisi ale aluka nenga yebisa bango bisa forme des valises à forme bando tanga parce que webi alphabet ezaka na A na Z bino botanika ba groupe nyonso na ba lettre nyonso alphabétique to bimisika ba val nga na bimisa no kombo nyonso botanga banda A Z na bimisa no griffe nyonso na bimisa la bino X Xavier Manuel Xavier Manuel Arobima ba so so XO ma XO ba polo mo bebi ma XO bebi XO. Ah, merci beaucoup. Tu es avec grand prêtre presse. L'exemple à suivre quoi. L'exemple à suivre quoi. Faisant ambition. Métallurgie.
mambo ebindeni yo mano kokana bato kokana tena beta kamba oma beto beta bato bandeni kabo mutafandi na evi afandi na evi yo ndo la buso tumbolo kaka ataka mano mwa mwasi benga na beti ngamo ona benga beta mwa mwasi ngamona beti atina sans charger na na yo beti po ya okana azo kiswa tuna ilembo oh ça Mati ana oh Mati 7 jours de la semaine nanga benga madame Tiana. Madame a réussi au matin. Allô? Ah, ok, comme ça, c'est bon. Moi, sans l'émission, on a 6. Non, ton matin. Non, bien, ah, merci. Akangele ba chance akati wa boyi. Mais akangele ba nini noso. Oh, coaching eza yo ba. Ana tuna ma mususu. Nanto ma momo na te. To kasi na lo ba ni. Okay, so all that, all that. Ты себя уже не считаешь. Ты себя уже не считаешь, понятно. И тебя вылечат. Привет. Нету кумба. Я тебе покажу, хоть что у меня второй кулак тоже не работает. Bayibi ngula mwasi oyemba masuzana kasi natadi bango pena pamboli yo simba yo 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 Babila c'est maestro check Babi Fabregas maestro Babi bayibi ngula mwasi toyembo zana ozana avec Matika son très mortel quoi après piscine donc qu'est-ce qu'on place auto panzani teke na meta to panzani teke ah aussi mbisanga yo ali boma na facilité et le baba barita maravilla ali boma dans tobimi to beta skoko to beta to vanda to meta la tsabiso pe molai ya msaki nai zalelo mais azamo mo akabara azamo akabara sola bien meta linga tena benga yake na nani crédit alinga tena benga yake na ampiaka ça est bien c'est pour bateau na bikisa na lisa na milisa ya hivi bamoto balala pena papa mazu bakoma na bango pe lelo ba benga beta lisolo en 2018 banani baliaka banani bafutelaka bandako bazwa mama marisa moyemba ngo naliaka na bango na milaka na bango mais suka basala mabe sikoyo na mokili eza nango ya bongo ye sukutu bato aliaka na bango milaka na bango Judas pe yeso jésus ayebisa ke omoni yo Judas okowanga nanga 3 fois soso kolela ngana yo tililita awanga na ye yo simba ye yo kanga danso ndia ngosongo yele so ma yo apa kina kaka yondo ninga mabe mikolo ndoko mi maestro ka bitolobi okunela po obwaka eko maestro ye mais basemo bo singela rete wa yaka de ayaka na de la koko bara yaka te le côté lié mosilikana
Comme singa. On le dit que tata yaki. Tout le monde dit Adolphe aye. Tout le monde dit papa la bisoye. Na mo ye. Tata yaka na mo tata bima fa pa mais tata bima na mo ya dei na bango ko na. Mais tata zai sur place. Mais maestro a solo il ne peut oui maestro c'est le bagagi ko c'est le kendara so du chute. Maestro kendara o moni o zo ba petit frère mais ya kokoba c'est le ayaka. C'est le ayaki na kokoba ya kokoba. Il y a petit frère ayakate tata mutayaka tuzana ni moi mobile amema biso ko baboite kana mais moi le osenga wana ozakite ozani zakite wana wabina na bomoni oyo je yaka la oki oyo je watu la ina je puis ndo moni de na boye Didier Lacoste Pagne Maïfou, le champion à Wenge. Cela veut dire que les musiciens ne sont pas bêtes à lever des vidéos à Didier Lacoste et Tabaki Face. Tabaki Face. Didier Lacoste est au bêta. On est venu sur Baïlo Passage. Musicien à Wenge, à ce bête enlevé des lignes à Mouta Wenge. C'est que c'est le Koufa. Tabaki PC. Je suis là, bon, à suivre. Dérangez-moi. Mais délirez-moi aussi. Alors, en ce que vous voulez savoir, je vous jure que ce n'est pas tout. Pas si ça n'en fait pas. C'est-à-dire que les films de moi, trop. Et cette fois, j'aimerais parler de l'influence des proches. Parce que en fait, c'est bon. On sait très peu de choses finalement sur lui. T'as réfléchi tout. Comment? Il est un écrivain, ça fait faire une personne à la femme de l'écrivain. Oui, c'est bien ça. En train de se demander si j'ai allé Tozo continuer kaka bino wotsko mona ba image nde to utina Matika Songo na espace Oasis esika wapi oye aza loger to enaiti awa na salon esika kataka suki balobi mingi il faut s'abonner na site internet au .3w au vraiment ezali ba bengi babi vérité universelle ya Adolphe Touti nanga mokuna na espace Oasis esika wapi ndeko na biso
confrère nanga Matika Songo aza logé to moni nenga sokoli asilisi to moni ndezalaka kabi moi physique moi physique asali pe mo ba physique na eka ndenge ezalaka to silisi to ene awe sika pabi akatara suki na e na salon Faith esika wapi oza en face ya espace Oasis ya akatara suki na e kuna abi awa nde sika toza na salon bozomo na salon kitoko boy eza vraiment entouré na décor ya Versace esika wapi Matika Songo nde akataka suki na ye nde soto yawa maintenant babanzi etabi to sa na biso to continuer na biso kaka ba okate suki na sima Matika Songo vraiment babi journaliste internet osara président ba journaliste internet lelo Matika Songo balongola yo président ba journaliste internet c'est parce que bese silaki tout c'est parce que moi ba makambo ba mbilinga mbilingeleka kyo mingi tondeni. Avant de commencer, je dis bonjour, bonsoir à toutes les personnes qui nous suivent partout dans le monde entier. J'ai Matika Songo nde tolobi salon Faith et là salon na biso o ya Bossigo na nde na ba na ona kata mosuki coiffeur le plus mignon de la RDC Bel Air Kangila cela veut dire coiffeur moi mignon aza beau garçon et puis binonio sobolinga nga tona ba Sacha Karana salon Faith tona ba Sacha Bolela azawana tona bienvenue mokoko ba bienvenue puis sans oublier ba coiffeuse na biso oya bien ba ngabenga bango ba bogabel ba mignonne fille de ba mignonne fille tona Jocelyne Nzumba tona Glody Montsala ya ba Glody et puis sans oublier Jocelyne Kassona Kansono Jocelyne Kansono ya yango bon question na yo zaki sunini kiminga pa question de sunini na par rapport au président. Non, tu sais quand j'ai commencé j'ai créé cette monde et zaki ngamoko cela veut dire que ton bato benga président ngate na loba benga président quand même na bilemba ona nda osala na makambo na ndo sala ya na mutu moko te na internet jusqu'aujourd'hui ne na vandi na yo asala makambo ngana sala ngana laksa batunde bakota boîte na futela batu ba parler na zela bango ba express na ba musicien na ba journaliste na ba chroniqueur ba chroniqueuse da bango tout ngana zaki so na koti boîte meta yo yebi oza monument vivante et ça que ce na koti DJ moi zo boire déjà nous saluons la présence de Matika Songo cela veut dire que na ce qui joue on a comme la whisky na savourer whisky pendant l'ingo somba champagne te par rapport à budget mais si on a mon guerre mo wesengue pour champagne pe kota et koti donc ngana poisson nene cause à la président et ça babotara moto présidenté ba komaka président lokola ba komisa kinga ba sepeli peke na longwa na président on pomte na Matika Songo et là échangé parce que Lelo étant que président naza le seul journaliste à participer batu pour ça. Lelo batu baola na ba studio menga na loba à part studio ya Lacoste, studio ya Fabregas, studio ya nani Tabakisenso. Tabakisenso. À part ba studio on a se présenta. Ok, bah boire quand on se dit qu'à l'eau qu'on fait le médé, au faire, na kenda na ba studio na banté va boire en pour na makambo. Ok, merci beaucoup. Matika Songo ba ki lo mo kuna na piscine. Olobi yo obanda série moko na ba papi mboma na ba nati lokole et tout. Siko tala yo moko na ba papi mboma na ba nati lokole na Matika Songo. Po banda na TV na biso akini ba TV na biso local banda na ba TV mamo ya Europe te siko même na ba TV na biso ngo ya kino tali yo na bango pona musala elo oni yo zo mona na kati wana ke boza ko concorder au mona te ke moi écart komi to concorder na chose moro parce que je présente aussi des émissions comme eux sauf que na télé te na tika télé ngamo parce que télé n'a rien du tout. Télé sur Facebook té aussi mbakisi et puis bamabango bango babora rawana ya bamabanga mo be comme déjà privé donc cela veut dire ce na bora rayo Roméo Mukolo aye to mon manager Cédric Loabea
aye o ya ndeni oboka Charlie Mboshanat o te Charlie Mboshanat ko to bebanat mais na boka rae na bomba ye donc TV apportant vraiment par rapport il y a vie sociale TV est important vraiment l'euro TV est important car que nazaki trop jeune nazana mande faut télé le monde a bosu qui coûte na eba etendeni ba chara teinture donc nazaki na blé blanc na ranchi dans TV important et important kaka relation na artiste musicien ni so Congo na rana bon et puis na TV na lingara tant na bandi carrière na lobare le roman boye ngai na rozora téléphone na ngapona benga Laetitia po numéro na ngai bimara na kati ezateke na bengi musicien mon boato na wana ti et on a besoin que reconnaissance entre musiciens na journaliste pour moi un journaliste est un animateur culturel j'ai fini à l'INA mais le temps bat le barasso et puis sur na salle animation ka boire quand on boire repas Bickinton n'est pas arrivé là déjà na draguer fille mon bonanzela na c'est un animateur est-ce qu'on boire un mouvement nignon c'était un animateur culturel et beau culturel on est beaux arawa beau répéter Nathalie, on a déjà mentalité, na sagesse, na intelligence, na tellement élargi écart. Donc c'est les kataka. Dans yango moni maramoni so ekebon. Matika songo to bande koya avant juste obima la porte, oloba eloko mo wana. Wanda benga s'occuper taba, s'occuper ngulu eloko mo moi comment mo benga wana. Mais entre temps na ebike Didier Lacoste, il faudrait à Outskobeta, Farafara, ils ont quitté concert à 2 jours, na Lemba, Farafara, na frère Naye Kabossi. Si comme Mouto Yoloba, Mouta Wenge, à Salim Ninga Naye Wenge, enlever les rideaux. So, Nande Selem Ninga enlever les rideaux. Webingai, Nalagisa musicien à Congo. Nalagisa musicien à Congo, Kobanga, soi-disant journaliste. Kobanga ko respecté parce que y a des autres où y a vandi bo musicien vandi wana ye au so ana musicien ya télé musicien bo so ya lo ba musicien so na yo ngas ko bongo isimba te po ba parents na ngandi ba futela nganchiki et puis tant on a ye na facilité nyoso ba tutu ba komi lelo comme ba muso ba bureau ba musicien parce que la ba catch ma journaliste bamsoa comme bon ngai le na to sala na masana ngamo bo Sam Chapelé ape mutaba théâtre abisinga vanda quelque part bato ba beta lisolo na ngao ke to mona matika son na concert à Fabuga za fuita billet na si bango peut-être bo mona ki ngai na bima ki libanda pona kotisa muta benga kinga parce que kuna naza na accord présidentiel donc cela veut dire que Fabuga za ko beta na même ligne ya ko beta ba beta bambila ba 1 million senga na ye na telemi na koti moto nyonso oya benga na téléphone na obima kota. Donc si on a répondre à la question na yo et ça que na vane na parler Didier Lacoste benga tozana Junior Wendo Lacoste benga taranga na Lacoste to mboka moroti marambuto Lacoste za Lacoste taza na France taza aux États-Unis attaque Angola abenga nga atindela nga ba actualité na ye. Et celle qui n'a pas la benga ndeni na obeta na lemba ba bloro na biso ba ya ba brasserie na bango pour ne pas citer les noms azo beta nga pe Nathalie nando ça rien na vande na parler na bi OK non comme on a vers 20h na comme à 20h étant peu que mutu na nga moko na ndo so anekala pour nga so déjà to bebani cela veut dire na kombono na mnona ngikimi dans la bosani yo le roi libela maman na nga na place wana il faut natanga na ngata Bel Air. Natanga na ngata Bel Air, un bon garçon de Kinshasa de Bandal Swagé. Vous menez le Bel Air, qui n'a que le Bel inconnu. Ton a le bel manager na nga c'est dit Loabea. C'est tout Roméo Mukolo. Na matande zaka to fandi masa na nga bougie rouge tellement ndo ça pas Caleb. À ça la première film au mari Misamba comment et pas Caleb, tant Caleb a ça ba théâtre na inde à ça la wana. Na matipe podium pas masango pe ba et puis kana koma boye nzonde masana koma ba pire binemi nanga ba intoxika e mabusani ke na idai na vie ebele abanda li akpanga na likayabu menga na ibsa ete moni kpanga na likayabu ochela ngompe ntsafu olukela ngompe fumbwa de natina na pere abanga rabato motolo merveille rambo porte-parole la Kofi Olomide mena ke vidir ce qu'on a merveille wana so moni nga falongo la chapeau
na mata podium ke na chai brabo talaka public à la changa la chenga mana na podium kana bi ne bo solate yo yebi ke non to solate yo ne be banaka une fois to be banaka une fois na buzo banaye mutu mo abangaka yo benga ngozo beta concert na fikine na société mo peka ya réseaux sociaux ba ni na biso ba to to bien on ba réseau na biso ba téléphone ya ramo na français on a ya so ba réseau communication sur ba bloraja abe nga na ina concert ye mo ka sotinda ba fina e ba sala makambo na likola podium ngana to temi na podium na basa makambo ba obina balonga bilamba déjà na monde andole si mutu batinda ba danseuse na bango so ba obina balongola bilamba omoni na monde andole concert live est différent na maram c'est déjà danseuse mora bimaki a beti prise mo a emballé déjà public yeba que deuxième danseuse tant il y a face à plus que elle pour socialité au côté fouille ba yimbe ba imana la samba ou kindo kibima ce qui est à banga ba chan internet ba nora internet ba fi internet ba benga rosa bongo ta banga benga na kangsa na biona pouvoir kangsa ngate un an mboko mon père il est ministre na gouvernement au cas et puis moto a remplacé Kanyama yimta bota mère nanga donc je suis Matika Songo pour ne pas aller trop loin. Comprendre. Donc yé eloko wana basalanga eloko salinga na carrière nanga basalanga on na 2017 ko felo mbida salanga lo mona kangela epé kanda ozaki na conférence de presse le kaki na Romeo Golf okenda était tout na bato bazaki wana ngana ndenge zaki donc kita boye avant de bosonga boye kita ya lobinga na déranger ça ko kita temi veut que comprendre que Songo ko yaki pour déranger ton micro mais c'est ngana yaki pour poser question on a posé vraiment répondre bien pété Nora Gafé yango wana nakutana na la coste expliquinga yende ninga ndo beta ndule na ngana moni balinga tabaki pese abeta lever des rideaux donc to lo baké Didier Lacoste ne mutabenge tabaki mpese yango yo posino tabaki mpese oui Didier Lacoste pas ma foudre mutambongo ebele producteur à Babindombe wana na pour muto babetene o bautane na wenge ezaki ebele mais o bautane na wenge yo lo bautane na wenge za moko za kabose tenga na iva kombona te na éviter ceux qui besoin qui ba image sur YouTube il y a concert au ebetamaki il y a 2 jours il y a faire les 16 les 17 au ebetamaki na lemba muta batu o ba betaki o ba uta wenge bato ba beta o ba uta wenge zaki mibale tozaki na Didier Lacoste tozaki na kabose comme moi je parle pour Didier Lacoste je respecte Didier Lacoste je connais que Lacoste vraiment n'a évité vraiment ce qu'on Matika Songo ce comment yo karande na ba musicien bobebanaka c'est que omoni ce ça ya mutu moko ça va c'est comme il y a combien de musiciens yo bozo bebana combien les sous yo yebi sous olobi anine olobi ke non ok naiki ku mo pa lobana o teleli tutu yepe boy hotel tutu siko yebisa ba comme il y a mi balé ebe lo revient salanga navana parler ngana parler mona bato mona maman Nicole que ça bando l'air au balaka komano ka mutanda parler au respecter alliance au respecter bana natika ki ba délire natika mama ba boîte ba binanga o akatana asila asona rien or que na vie à mon toso au poussani déjà na étape mo bo faut changer nyoso à ma beza laki ndeto zawa ya na moto mote na salo ndeto vandia na salon na biso faith ata mama na biso azampemba zawana so ba bina biso ba ibisi ke jomo abimi bwana ba fafio na ibisi mama na ocha na parler na libende eza moto ile onyo som d'arriver na vie dans le pende ba bimela ki abi ke non ndia bo ko ma mère o ko ma père na ola tso libende po ba la tsa o libende yo la tete me ba la tsa oh yo mo changer maloba ndeni olobi angonzi ngana te na pesi te ya za moi site ke ya za moi si mobile ya la teli bende biso mobile mo bimi boye abi mag ba pembe na nzima la teli bende au nzima poko ta na parler donc néanmoins pe na yo ba yaki ba la tsa ki oli bende ba comme ça ki o kimia pas de problème ça n'engage que toi ce ba la tsa ngali bende yo za la za oyo lobi te yendo comprendre mabe na pesi exemple ya Zampembe yendo comprendre te ce qu'on ngai nakenda o sala magambo
na conviction na ngai na monique tu sais j'ai quel âge au monde na ola tababo matika songo mona ki koton ko finga meleki mingi ko cholama o mona ki ba problème eleki ola lola muki mati basali ebola lola muki mati basali ebola lola muki mati boy ba trouble tellement les kakobi non na mi kimela nano ata msusu mo makambo ko kima o mi kimen pesi ko kima ki pesa kinzeta malil mo ya bien to mona ma ambiance te dozame le bisoza oui au sexinga mais na comprendre que me sande nanga to ba mamba msala te papa matika songo mon vieux to ba mamba msala meta ton na ibsaka ya makambo banda olinga te wana so santi ka mo nga biomba mona biomba osiama biomba même émission abiso il y a de grands et tout batala on n'est pas blesser les gens babi rancune to ba problème na biso to rendre on a microté bablum supésara secret donc pour te dire que nakima barande te nakima ntepo je suis le plus téti celui du monde de nakosi kapo ba Hitler bazala mais je suis le plus téti na catégorie nanga nde na raboeti na botama boti na vandi bolelo toza le 24 janvier nanu mbala la sa mukongo na na seti o ma bitumba bo babeti atana bo mwana nde ezalaki donc vérifier vraiment parcours na ngatuna je suis d'abord un bon judoka apa ko da judoka na sala na bo mwana déjà na kola na msotali mukwa nga nde balwa mukwa moko so mono na ramoko de sona kangyo na loboko na nga gauche ata batu ba 10 ata batu ba 10 kamol ka loboko na nga sona kangyo na kole ata batu ba 10 mtalon la liboko azate d'ailleurs on moni quelque part ndo lobby bat tretanga et tout bon c'est tout à fait normal je suis un garçon donc dans l'ingate mutaya changa achanga lisa boy et ça te que pour naza péter ton ningi to lo bakabastar to za rabastar te to za un peu ba vedette ba ebani mwandambo na Kinshasa ils appellent la place msupo kebo ba opposante au muta ba ebiote de fona sala ka yebanga pour mutunyo so ba yeba rigati oui neti vraiment ba internet na kin ezamwa pas siko kunde bakoma oyeba po même batakin bakoma okota internet siko yo ba sero yaki na télé na lelo ezande ba série na yaki nazaki na télé na wa lelo ezande monter bien sûr biso to bimi banele kebele oui biso to bimi na TV morobo et cela veut dire qu'il faut le canemi il faut ça 6 mois cela veut dire 6 mois na montazo la TV motoloka jeune kanza papa nanga ala que TV moni ma sœur biso pembeta moni Jocelyne to Gloria to Glody plutôt Glodia zo le kabo bo fandi nema boya biso kebenga na Glodia na skotala wana bezo basi moni mikondo simbi ba lexota na mikolo baka bonjour nandako sko batinde olanda Gloria wana lingela ngai zobi nando sani tane sabno na ramaele bondima tena ndo kindi sko satinga ni bongo na ipan loka pa Gloria FC Gloria bonsoir to bonjour papa nini basa impoli pas démarrer mbamo mais ndenga sagesse ndenga ki mobali na eba osola yaya nasaka musala mobwe mo musala na soki okena mesa wana te babengi yo te ngande kona mobali na ozata sans fonzo ndako te so babasi mutema mawa pe bazalaka ona ma ser pazongi asolo lipe TV yaka TV ya mukala te na lobby ya mukala te na pesio exemple moi j'étudie ngana 6 na ina na 2010 na banda 2010 na grado donc ngana salela makambo na le piso tali ba façon de parler nanga naïba maram na loba naïbi ko s'exprimer en français naïbi ko s'exprimer na linga la monde d'ambo anglais na kana donc ce qui veut dire que on peut pas faire comme tout le monde mais exception izalara quelque part banyonga yo netibino bonyoko mite bonyo mite boye na nzela oyo lelo oyo nzela oyo ngana c'est tout le monde est venu na ba o ba sa succès lelo ba bana na ngai dioko zape moi na ngai matika songo tonyoko mite nga ba réaliser nga ba monteur ba nyoko langa ba cameraman ba nyoko langa suna na mutu mo dropenza wa nyoko langa makasi ebi MC Riga Mazembe sala na chaîne nabiso ya CMB chaîne nabiso ya député nabiso Colette Tomba la mignonne
Et bien que MC Rigawana anyonga Jakindala ou le laza Jakindala. Mais MC Rigabeta ba rap na bituka ko maza régisseur. Pour Jakindala les canate va sala boy. Mais boy histoire wana. Donc cela veut dire que ceux qui réalisateurs na YouTube cameraman na zone ngayo zani mabete. Anyonga yo nde na ndenge ya tomote, anyonga yo na ndenge ya Nandinga musala. Fandi son invité matériel et ya bando fanda ki yo yebi yo combien de fanga. Wana ezako boma musala. Wana on n'encourage pas. Mais ceux qui ezaki o sale lo mo mabaka no katana opposer ndenge ba poser ngo parce que dans tout ce qu'on fait propriétaire il y a émissions à réalisateur. Obno boye barati. Réalisateur ndia na website sil réalisateur au thème so katana na na place no lo ba B. Solo ba A, yeso B o boy akati émission. Pour na caméraman na yo bois sous ordre na. Et puis lo bo m'appelle lo yana moto moko boy donde ba binde boza boso to bito chabatu musubo ya cahier de charge. Ayebi no mo na te conducteur d'antenne ayebi no mo tezani. Lelo ba bima ke belo nga sa attaché de poste ngandi depuis babandolo ba maramba attaché de poste ba posa ba encore définition attaché de poste zanine. Tout le monde a qui m'attend on a une expliqué bango attaché des postes c'est à la boye puis na kinda ko to pona expliquer bango bien na zili bango dictionnaire na tangeli bango na tanga mon émission moi si ndeko na biso théâtre na muso azana bogostro boy na tanga ko tuté na benga petit frère nanga pour tout ça là chez biso na benga petit frère nanga Dan allez en France na c'est viens lis-moi ça petit tanga quand maboko atangi ngasko na décortiquer na lingala Matika Songo tozongeli lisusu tozonga mwa ndambu sima kande zalaka Mathieu lobaki eloko moko lobi parmi ba animateur ba journaliste o bazaki ya biso ya ba TV local yoza ya liboso akotaki na monde net sikoyo yoza ya liboso kotaka na monde parmi ba o ya liboso bakotaka na monde net elo ni oyozo ya motuya na temps na yopotaka meta tant on sala na TV sona leki na disque sona leki na bana bala mobo na yukuna fali popa yembi patata na tilo kole ya kingandi exemple o le cabo de la forêt yembi o senti que on a TV mais o scotchete TV na biso na Congo ezalaki toi na plateau quand on a commencé la télé na banana RTDV chaîne il y a les pères Sikaten na temps avant le père akufanga sala na yo longwa na Planète TV et comme désastre télévision en papier konzolo mamigler na yo longwa na Global Télévision na longwe Global na Horizon 33 na longwe Horizon na yo succès na RTGA pour un mois tala parcours 5 ce qu'on a TV na biso akalezaki ce monde qui te abonne à plateau. Mais ça quitte ça n'est pas moi. De ce qu'on a vendu là qui ont peut-être moi je faisais l'émission mardi à 22h. Je suis vendu là qui ont béton en téléma. Mais t'as pas eu vendu là quand je joue émission au Kayanwana. Donc cela veut dire que chose espritée. On a ma cambote quitte sur wana. Tant on ose vendre rawana et que bah mon ose en étoile morbe, ose perdre. Ose longora ose belara. Donc bateau bundi ça bateau ose en bas. Tellement que na début na sali ba parcours be bandeli na ndo comprendre ngai zamba ça na ba musicien ba belisanga na kotanda ko chebiso ma mère est morte dis m'attend parler na si na zonga parler maram nanga mso na sali simbati le journaliste est monga ba belisanga na deux personnes journaliste moko ya kombo na musicien moko ya kombo ya kombo makasi oti be bana. Merci beaucoup. Mais il y a commis, bateau bazaku na ba commis. Siko balandi na yo public na o balandaka yo ba fan na yo bateau ba sepelaka na Matika Songo oko yebisa bango. Deuxième question. Té omoni eza télé na to yebiso na début. Ndeto lobara les propos tenus dans cette émission n'engagent que leurs auteurs. Tout est permis mais tout n'est pas utile. Ce que je dis ça me concerne. Ça peut aussi tourner vers moi parce que je n'ai pas de preuves. Preuve spirituelle les alarati. Ok, tu continues.
nakota pe bapale na bela pe ba une semaine ovandima na chambre boye ba tante na nga vai na salon ba 12h mama na mamoto oyo ozwa ya moi si mo lata ba biloko mo na 12h ba ozwa na bela ya makasi na bela mardi ti dimanche lundi na biki pour lundi pour mardi na émission ce qu'on a na mutabando na ndenga famille na chef coutumier donc pour lianga za passi comprendre la longue ba TV lo ko apporter langa na internet na TV je te jure je te dis hello moeza né na 2018 je fais sortir mes cassettes na bim sa ba cassette na ba émission nyo sona sala na TV ce n'est pas que na catch moko na varisme boy sona latin aux ara jaune sona na boy libanda boy mbo mais c'est kotika TV ma futa caméra régisseur world donc pour aller na TV faut na que defa bilamba et pas peut-être Roméo, pas Bel Air, t'es pas Cédric. La série on a Bel Air, bazala kana yo. C'est exemple. Yo c'est plan libanga Bel Air tous à jaloux. Ata yo mo. So na moni décora. So na moni déjà décora, na mona de Bel Air. Vous comprenez? Qui te fait bien té? Après, na ko se lancer na internet ce que font olinga. Internet est celle qui va comme boire un mabanga na ba disque ou ba te belé ba lokara lelo ba ke lala na ba studio ba comme laver ba ketcha ba musicien. Internet est pesinga vie. Internet est sanganda ko internet est sombi sanga car à l'époque na deka na zona na makolo déjà. Na deka yo yebi. Internet est pesanga ibasi ya potona son envie ya basa Kinshasa te donc je suis le seul journaliste. Il y a internet parce que ngape kam na bande moi si mal longue pour ça 16 ans na poto ya Kinshasa te maika pa mona ramati a bombinga un mois na flat naza le seul journaliste na la liba flat tout ya Congo na la basité ngana tuna yo te mati opinzo la na ofana combien de flats na mboko yango moninga na zala complexité ngato yo somba ba bouteille na ndesona na bouteille na ngama castel eza ona kokiango na hôtel manaki ata moi ça ozotakataka soki koki kubeta déjà bonjour madame soko tambusika lobika momo finga so pesinga espace na sololi so sololité na tiki mais ba fojo ba koma eta ba petit ba boleni menga na bima na basi ya sorte na sorte déjà na bomona na ngai lo bano ngo boye ko bima na basi ya sorte na sorte yo na internet ezaki basi ya poto banda ko linga yo wanda bima na basi ya poto ebele oui bolinga vérité te point bolinga na kufa bo ko chaba micro na mbo moloba ki azaki bien ezaki eza te ki basi ya poto na bazanga mi bali to basi ya poto na batula ki non eza peut-être il y a une partie de moi so ba c'est pour moni sona longo linette na vanda mon net bona o inda na ba temps oyo yebit moi ba 6 mois oyo nzamba sali grâce na za ko se maîtriser c'est la vie ezalara ce non loba erana ce non loba apa mama bena ngamsuna na misumo ajar ya mondenga basi pour basi mso ba talanga est-ce que ce non loba ndo ko kamis note ce non loba na lo mo salama na lisu na gauche so ngamona ndo ebate mais fi ndé bisanga bike ngai atalanga na tun talanga trop point otena sepela sozo belo mo salama pa na ngana mona otende ngana otalo na mona ote comprendre nga moto na tali miroir ton na sali pa na lise que ce na lo barisala bon moi côté na nga o de ce na lo bisala ah ouais fa mon besco Matika Songo obimisi bana combien internet o bazaki encadré na yo en tout cas question na izonga nga trop mais pour ne pas aussi blesser les gens comme les autres balinga on lui souhaiter ba so amona question na bina bimisi eza injure on n'est rien du tout mais na bimisi ba nebeli déjà pour na loba déjà que na ninga mabete za 2018 moi na 2018 faut que la vérité na bimisi ba nebeli première ma fille aînée que j'aime beaucoup ma fille aînée malgré que azana ba délire na ye mais c'est ma fille azam moi na oye na loba na bote moni bano ba bota na ba césarienne ba un peu moins ma turbulente moi nini dans Karine Mokondi moi nanga liboso avina ibeke ozala na so na tanga ki ete oh vraiment oh mais yo insiste
te wana ko te zan ko insister te yimo aloba on a ba émission na binombo e bi aloba siko yo na mwana wa liboso ezalaka nini bilomba na mwana te mwana ngai ezali ke bon to beta masomso na bimsa Alvin Beya Alvin lelo oazo gagner na ela nzambe Alvin Beya en tout cas ye mapamboli manager na kutuba na ba rendez-vous monaye parce que toi na préparation ba émission mo boy lo Beya c'est dans la préparation ba émission moko boy na 2018 dans les ba projet mo boy za po okota wana donc comme ça na rola la bona beng na bi mete ande ni émission na le senginga na sko foko poko neza makamba mayele ebi kwa liboso dans ma vie nakendaka nanga ba rap a Kofi nakendaka nanga bandula Kofi même ko la liboso yanga na Kofi to solo la manager na mo amndele ebi Christelle Kabeya Kardashian Baking Quick Christelle Kabeya dans la Pointe Noire wana nanga na osala na TV Christelle a benganga en pleine émission na yamba babia je suis le seul journaliste où il y a TV banda émission il y a musique n'appel donc cela veut dire na 30 minutes je reçois 15 minutes invité 15 minutes na chapelle cela veut dire so ba fingi yo oyoki oba ko bima so pe ba fingi nga yoka ni pe ko bima na kende pa Kofi Olomide manager na nga memangai à travers Christelle pour na kendaka na ngai moko te wana na loba en vérité première fois Christelle monto ezaka Jonathan Mndele a préféré ngai première fois na vanda ne kaboto solo li to beta santi capacité mtu na ngande zo fonctionner abine ngam na sala Kofi ba pancarte au monara oyo ba banderole ba tout mais je t'amène chez Kofi tu fais une émission c'est pas de problème jour na ba ibsinga le roi le lobby photo kende na ibsa on na banda ko lenga na palais na zo baté na préparer na benga bureau na benga ba massa to sala ma des papiers duplicateur ba question je te le dis Dieu m'attend parler et puis na butu na ngona kela la pas Blaise Kinsala na victoire journaliste ya numérica Blaise Kinsala na kela le pané tant non que pané vers 23h na kota na jomo na eba été au moniso komi na victoire au sel rolozo kende nini au sel ro ke 20 mai ouais ba chelmo ba telema wana ba na kota na joana wana to bandi posa route ensemble ayibsanga makambo o ngana ke sa lobby mais l'eau mon a kanga ibsanga ka ko zana prêter au sel émission na Kofi Olomide c'est pourquoi d'habiter Moutonio ça arrivera à Kofi Olomide ngas ko chance pesami fona se pointer na kende pa Kofi Olomide to telema ya vanda bubulu yonde la manager na ngana na entre Laura Lorenzo na mort za kiona je te dis Kofi m'a dit vraiment n'habiter nga vraiment quoi nga nanda ozela ote nanda ozela batu balekio Belen Kalema ba papimbo nani réponse na nga nabité mopao balekinga mais un jour na kokoma ah veut dire ça non ba question non a j'ai des papiers duplicataires oh vraiment c'est préparé maintenant attends ça une émission te zonga to bengana bo ça l'émission to zaina Christelle azuli numéro Christelle a tienne téléphone mais en live comment on a papier duplicataire na comment na papier duplicataire jour na encore ça l'émission na première émission ce côté à Bimsa Cindy na côté déjà chez bon ça plateau donc on a ya kana micro na caméra mais na yani kiwenge ba tienne table na poser ba question anga kenanga bona bino akende ba kebu na suka nango loba ke lo mo boto na ba vraiment c'est dit que nango na se retrouver au kana bando yebol souté na kanza ko za ba elwa habité rien du tout après normalement ça l'émission dans tout ce que je dis ça montre que nazwaka formation naza moi na ba parents na lesquels éducation comprendre dans la nyonso na lobelio engela ça que père nanga na mère nanga tango salra 9 mois na bimara balaksanga ndeni balobara balaksenga no ko vanda balaksinga kongoloma bando laksanga ko telema bando laksanga ko loba mama papa na tamboli na komi na ba 5 ans 6 ans ba kotinga école primaire lelo na komi boye
Parce que ndé na la tabosso na pesi âge na nga peut-être tu peux pas croire mais dans le baté. Dans un vrai âge mais dans le cas le roi Moamki. Sur l'âge on peut mati bando bando betre sur l'âge sur l'action âge na nga. Âge on za âge. Toi qui na ndé na sombalé, c'est première fois mon hein. Non bon on tient dans mon ndé ni. Ah. Mati on a liboro papa la boy le roi yanga. Ataling beleza ti. Te biso toza un peu époque à Mobutu mais époque à Zaïre. Mais époque à Zaïre hein. Yoza mon Zaïre. Côté à Basuka. Yoza Zaïre. Yoza Zaïre sera Suka. Yoza Zaïre. Toza na Zaïre, Zaïre to. Zaïre na neni. Tika Zaïre na neni. Yoza Zaïre. Tu continues. Non. Vraiment merci mingi babi époque à Zaïre moi mbri moi mkie pour na Zaïre pe moi mkie na habité aneni ni tolonga na Zaïre wana ndezala kaka vraiment babi 97 vraiment wana na moni susu babi Wabex babi Wabex mafunga vraiment ngwandi l'homme de Weston babi bi aimé okuka fille à Bible la parisienne vraiment babi na katakin ba bon séjour na katakin vraiment matika songo. Pardon chérie, ceux qui na banda qui moi chaud na bande konanga salon fief hein? Faith. Ceux na banda qui na bango mais na sape na bateau yanga. Na bateau loro la na Angleterre na zara na manager nanga aimé bido chamta so qui par na site nanga aimé bido cha autoroute. So que na Hollande moni papi kabakiriko. Uzungi na Angleterre kaka wana na Birmingham. Au moni Didier Okamo de Birmingham. Poussani sur moi plus loin na France au moni Merim Baté et puis au mona lisusu babi place bilengezo là cela veut dire que quelquefois le malheur est bon. Mikolo est bon. Quelquefois le malheur est bon. Le malheur vient en rappel français mon boulot. Malheur est akaye. Bien. Siko so poussani na France wana na Paris au moni Clarita Bolinga. Donc cela veut dire Clarita Bolinga Soukali. Donc Clarita Bolingo Soukali, Master Makula Blonde, je te salue. Et puis sans oublier Amédée Mackenzie, Sandra Maya. Et puis Christian Kossi, Soko Oye na Balion no koti ba Renate Massia la petite à quartier. Et puis sans oublier Sifa la petite à quartier Motema Gino Caporeji. Maman na biso moni ngande na rabo yango mona différence na bango zani. Nga on a parlé bové na ngai. Prêtre ya mboka o abeta ba stade de Martyrs 3 fois. Abenga nga. Oui bien. Prêtre wana nde azaboye. Mais loba la micro tout seul ba bata manene loba la micro ba yoka. Lobat. Le roi de la forêt. Scovia a voyagé hier. Avant-hier plutôt. Tara via voyagé que non. Écoutez, on a tous endor non ballet, non bail plutôt. On a kende ndeni bien après ça peine à côté ka ba parler na. Donc si manga siko we rabenga ngana kema campagne, to vandi ba sangai tenue de ville. Au mona na mema ba Kardashian. Dans la même rabat ngai na moto ya ba musicien on a so na bon bien. OK. Ngana pipe tsa vena ngali ta bembo. Emso na vina otikalo ya mbete mengana pepe tingana yamba ba roga na yamba ba rajakula na yamba ba joli no mo defa mutu na yamba kate na vinde na va na kitu yaka bebe chanda et puis fona na koma na rêve na ngai fona yamba vraiment merci mingi matika songo.